Et voilà, tout ça toujours na matanga ya ndeko na biso, papa na biso, artiste oyo. Azalaki double artiste, en même temps azalaki artiste comédien, en même temps azalaki artiste abandonné ko sala ko fabriquer ba chaussures, papa, ba modèle ndenge na ndenge. Tomoni présence ya papa na biso Masasi na pour masumu a tout ça na morgue. Il y a ces conteneurs ici oyo bachakiye na morgue ces conteneurs tozela ngonga ekoka pona tokinde kotika ye bisika oyo azoki nazo banda question na ngai pa ya papa masumu. Bonjour papa. Bonjour. Mes condoléances pour bino bato bakufeli. Merci. Papa masumu yo balobaka ke na matanga bato mikemi okendaka te mais naza okamwa ndenge nini na matanga mutamuke bato bilobela o balingaka na funda bango na tribunal po babanda kolela mokili mobimba basenga pardon bango ndi balobaka ndenge wana me oyo baza na bango mitema ya malamu bakoloba bango te. mais nayebi te eloko ekomi nango normal kofundana na mwana na biso omona ngo mandenge papa na biso tobandi kofunda mpona discipline po tomonaki ke exagération ekomi d'abord kobanga mokolo te kobanga mpe mutu oyo abandi mosala kala te mokolo mpe ozobanga leki te or que il faut ordre na discipline bilobela trop malgré cela il faut qu'on s'adapte na situation. Merci pour ma somme nazonga poto chité poza bato pesa mbote baluka ko makasi bamona kayo te bazuma occasion non mais bato yo balinga ngai na zopesa bino mbote mi na zoyebisa bino kaka ke sortie ya film na nga Simon Kimbangu erataki le 24 juin pour à un jour il y a manifestation confinement et bandaki pe donc ezalaki interdit mbala tokosala ngo le 31 août oyo le 31 août kaka sorti ya film Simon Kimbangu nouvelle formule nango et vous allez toujours dans salon Congo ya Grand Hôtel po tozolinga kopesa lo Simon Kimbangu lokumu na place na ye na niveau na ye pas de problème alors yango nazopesa bato nyonso mbote na bango bayeba ke tozobunda comme toujours malgré basponsor eza te mais tozobunda po topesa lokumu na papa Simon Kimbangu. Merci bino bato bosungaka o bocontribuaka bosunga papa na biso masumu pe aza na film moi kitoko ezobima bientôt ezobima tozalaki ba déconfiner déjà ba déconfiner biso bientôt la film wana ezobima papa Masasi mes condoléances. Merci yo pe mes condoléances. Merci na moni papa masumu aye kotala yo na eza yo mutokufu obungisi mwana moko ya yo mais balobaka assista baninga te okolo banisi président otolo bango batu ya bilobela eza na bato yo balokaka ba vu qui ne parle que les mal des autres mais bango moko mal na bango ezobima te. Est-ce que bato bayaki kotala biso lundi lelo tamsu bakoya te o bayaki mardi tamsu mercredi pe bayete baoya komona na vendredi donc ezaka tour de rôle donc il n'y a pas une caméra o batie na lupango wana po nakola bazo recenser bato bazo noter oye ayete mitema mabe kala voyez donc caméra moko te batia wana pona caméra wana nde etalaka artiste nini aye artiste nini ayete et pourquoi parce que je me rappelle encore Mama Bela lobaka kala lobi to kondanaka nanu bato te parce que ndenge ayete yo ete tamso na matanga mususu mais sikoyo bozo condamner que ayete ayaka makamba bato mais est tombé à sa malade donc tu te resana lobaki on ne condamne pas une personne oyaza absent pour condamner yete omoni président yakite lobby mais aye lelo mais o baki lobby excuse bayete donc il y a selon disponibilité il y a mon temps donc et pesameli moto akoya donc tout ce qui dit fait est bon donc président ayaka te même bon kaka président bon ngai nga baloba ngana nte bino ba chitenge sana bokenda bongo bango baye lelo o baloba baye lelo omoni mais bango bino bokenda ga akufi nene nina kufi artiste comédien vivant avec handicap donc aza ya liboso oyo a osé osala pendant qui en tout cas ngai pendant naza na vélo naza handicapé mais j'ai fait le théâtre
ndenge azalaki baseka ye baseka et puis moto azwi biso nani azwi biso finganga makolo ekonda qui peut te dire ça mais ye azoloba ngo nene azoloba ngo ke finganga motu lokola kisimbi finganga lokola ndoki donc bozojoue na ye azopesa bapiste moko oyo yo ozobanga oza na réserve ya koloba ngo mais ye azopesa bapokilo ya mikolo ya soki omoni mpe okauki mpe obenge mpe président nani bayebi biso te me yo moko obenge président osokaukaki deja sa batinda yo soki ntango ozofinga masumu tozobenga masumu na art mais na libanda nakobenga masumu te aza vie na ngai ya mosika nanu c'est l'impolitesse ntango yo oza na 1981 nga nakendaki poto na 1981 nga nake poto nakomi na belgique otali bozomona mindele na mindele mutu mwindo aza te lelo soki oke poto ya lelo kotala bamindele bakomi rare neti mingi awo pere ye parquet bomi bolingo ekufi nga kuti nazolinga bafinga nga mpona bikila ata na nsima wana po lokola naza mpe na lupango te naa mpe na rien so nafundi ata 3 na nga na leta ndango tia bamontaka ya mingi mpo oyo ekoka lupango 40 000 dommage etere 40 000 ntango avoka kolongola 10 po etekali 90 nazwi lupango na ngai bien ekosala nga malamu mingi mais ekosala bana j'encourage l'initiative ya soki comédien to journaliste afingi yo funda ye bokene kosamba moi j'encourage l'initiative mais ekosala bana opasi nandimi te ata yo ndenge ozosala na micro wana jour okosalaka ya faux pas obikako président masasi aza zobazoba okosepelisa ngai okosepelisa ngai parce que nde bwala lupango monene natalaka yango nalobaka rien bwala lupango monene natalaka yango nalobaka rien nazwa ta katikati me nakozwila ngo modele nini yo finga nga kaka leta nazo kaka avocat tozwaka lupango oyo négociation katikati esili epuis natiki ndambo nanga mpe nachange kote mpo boya oboma ngai mama Olga Masamba ozomona nde baokanela mwana yo nde bakaneli omakulu tusandala vivile bakomi okanela nga awa bakanela mpango na biso un journaliste azalaka na milieu journaliste efo ayebake naza pour vita te naza pour imana te ou bien pour essence te ozomona mais journaliste akomi déjà tendance ya bofinga kaka masomo boni vie wana vie wana azaka faux esprit omoni ndenge nini donc baquestion na ye déjà ozokende déjà mabe alors soki azwaki mpe moto mpe oyo akoapuye mpe esepelisi bango alors il faut tokoye na justice moi je crois que ekosala bien na modele wana et puis moto nyonso akokoma droit sikoyo que cette fois-ci so na iringi na amoneka caméra soki alinga alobaka buzoba moto pardon je retire moto akokoma droit sikoyo devant la caméra Pendant que tout il y a de la biche menée, dans ce il y a de la biche, la manine la biche manuelo, maître Tony. Voilà Dieu. Peuple sans Zambéline. Peuple sans Zambé oya pesaka yewana kaka pe azwaka. Apesaki biso ndeko frère dene. Nzambe gloire à Dieu. Tout est sûr, merci Nzambe.
opesaki biso ndeko na biso nene ozwi ye nzambe kombo na ekomisama pasi na motema tozolela ndeko na biso pasi na motema tozolela frere na biso tozolela ami na biso tozolela ndeko na biso soki matombi te kombo na Yesu ekumisama. Après offrande, donc on est dans la biographie, il y a des frères. Après biographie, donc on semble là pour la famille. Donc on semble là pour la famille. Donc on est dans la témoin. On nous dit frère Nabiso Abraham, on fait si combo na yo. Et ça déjà dans bateau, on va faire si ma combo fleur. On a fleur na yo, on bonit parce que on a malade. Bible et lobby dans circonstance union sotokumisa yo. Et ça circonstance ya passe. Et ça circonstance ya mawa. Mais tozangi maloba ya koloba epai na yo. Tozangi place ya kofunda yo parce que oza mettre au sala. Jo le kumunyo son nzambe papa. Tolobi merci. O pesa ki biso ndeko nene o sepeli nzambe e sepeli si yo ozwa molimo parce que tosangani nzambe mpona lokumu na yo parce que okonvoke biso nzambe mpo tolela ndeko na biso yango tobondeli na nkombo na Yesu Masiya kamba biso kambola na biso ebandeli kino suka ya programe oyo nzambe totiki epai na yo nguya nyonso ya yo te ekweisama yango nul sans effet dans le nom puissant de Jésus. Que ton règne vienne. Kambola na biso nzambe. E bandeli kino suka ya programme oyo papa. Na kombo na Yesu. Oyo azali kolo pe mobikisi na biso nde tosambeli boye. Amen. Acclamons Jésus. Betama moko ya bien pour na Yesu Masiya. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Acclamez Jésus. Aye na kombo ya mokonzi Yesu Masiya. Yende motei na biso na tongo na lelo. Gloire à l'Éternel. Tozongisi lokumu nyonso epai na Nzambe mokeli na biso. Ona circonstance oyo. Savez Bible ezoloba ezala na tango na sengo. Ezala na tango na mpasi. Toyeba kozongisa lokumu nyonso epai na Nzambe. Amen. Yango wana tokoki kolekisa makambo ya lolengo oyo boye te sans que tokoka koparle na ntina na Nzambe mokeli na biso toloba amen. Mpe mpona circonstance oyo esangisi biso lesiko ngonga oyo tolingi kolobela na ntina na yo tosengi mosuli ya molimo mosantu na yo na nzela na motei mpe nzela na matoyi ya bato nyonso oyo bakoyeba koyoka maloba na kombo na Yesu Masiya amen. Na ntongo na lelo topesi yango comme thème boye. Voici celui que vous devez craindre. Otala nani oyo esengeli na bino bobanga. Nde thème na biso ya ntongo na lelo. Balingami na ngai, bapapa na nga, bamama na nga, bandeko na nga basi pe mibali. Alingai na yebisa biso boye na oyo etali kufa. Vous savez, lelo na kati na mokili, plus précisément na kati ya Congo,
ekomi kolekela biso makambo nini makambo etali kufa. Bandeko na nga basi pe mibali mikolo utoleka na utai ko participer na matanga moko. Sur le plan professionnel, azalaki un artisan cordonnier, un expert en cordonnerie. Et pas fait nene au pesi sapato na yo. Ata sapato wana forme et bebaki akozongi sa forme na sapato. Akozongi sa forme na sandale. Eza musala oyo nzambe apesaki ye. Asuka eka ate kozala cordonnier. Il fut aussi un artiste comédien. Azalaki acteur monene, artiste monene. Na kati ya mboka na biso Congo. Bato bayebaki ye partout dans le monde. Na ba voix ya ba réseaux sociaux, le frère Néné était connu. Pour na musala na ye, ya kozala artiste comédien. Et bayebisi biso lisusu le frère Néné, il fut conseiller ya Judo Club Kodokan na Matonge. Azalaki conseiller. Voilà pourquoi hier soir, pour mon équipe bandeko na biso ya Judo basalaki quelque part, basalaki quelques exercices par rapport ya musala na bango. Et famille, concernant sa vie, le frère Néné, il était considéré dans sa famille. Famille va insister, il était considéré dans sa famille. À tel point que ça qui est la responsabilité mini de la famille, ça qui est la gestion de la famille. Il n'était pas le moindre dans sa famille. Alléluia. Alléluia. Na moni famille ya ndeko nene nenge baye. Na moni famille ya ndeko nene nenge baleli ndeko na bango. Na lobi oh Nzambe aza malamu. Libota na ye balingaki ye. Balingaki ye ya solo. Balingaki ye na motema mobimba. Alléluia. Et na kati ya église frère Néné azalaki mondimi simple te. Ensuite baptême, avec la formation, département na ye ya liboso oyo a travaillé qui ezalaki département ya jeunesse. Il fut parmi le membre du directoire ya département ya jeunesse. Il était président, dirigeant ya branche ya théâtre. Mukolo bazo sambela pona bakambi ya jeunesse de frère na biso Néné basambela ki pe pona ye. Et azalaki considéré dans le département de la jeunesse. La fois passée dans le Baki, le frère Néné azalaki complexé. État physique naïe et empêché qu'il était à salle l'ensemble. Et empêché qu'il était à l'enga musala ensemble. Et empêché qu'il était à mi pesa pour l'ensemble. Et aujourd'hui, le frère Néné, après avoir évolué dans la carte de l'église, a comme modérateur. Il était parmi les modérateurs de l'église de Christ en mission. Pour acclamer. Topengina bana baya. Bana nyonso baya, mageno baya, bana nyonso. Koya ma nyonso ba nièce, ba nefe tout. Oh nyonso na pas mangelo. Baya to sambela biso. Achana nzamba. Parmi Mangelo Mobimba, bana nyonso baya. Kokoti na place, na passer la Jimmy. Ensemble la pona liboto e babungisi ndeko na bango. Eza pasi na motema toki biographie. Ndenge libota oyo babandaki koconsidere ndeko na bango. Baza na kata kozoka, baza na pasi. Mama Néné aya na SM mpo na Néné.
aza mama lisala mais ye alandi epai mwana bandai kosambela totala niveau bazoconsidere ndeko na bango tobondela epai na nzambe nzambe apesa bango base na nzambe tosambeli na kombo na yesu libota efandi kimia tozokosambela tosambeli na kombo na yesu nzambe tosambeli mpona libota oyo nzambe kolo yoza maître ata mpe ya circonstance nzambe na likambo ekomeli libota mpasi na motema tobondeli nzambe pesa bango kimia mokili epesaka te nzambe pesa bango kimia mokili epesaka te na motema na kombo na yesu masiya epai vide ezali nzambe komble vide wana kombo na yesu kolobonga libota oyo betela bango nzambe plan nyonso ya sata na kombo libota oyo tokwesi yango ozala mosika na kombo na yesu tosengi loboko na nguya nzambe esambolama na libota oyo na kombo na yesu masiya na lisina bango sasi au nom de jésus nasambela kolo nasambeli mpona libota oyo ngai mosali na yo tika te loboko na nguya esembola na libota na kombo na yesu plan nyonso ya satan toshesi yango mosika kombo na yesu tosengi bolamu na yo mpe ngolu na yo ezinga libota nzambe epai vide ezali nzambe komble vide wana nzambe epai kimia eza te epesa kimia epai bazotuna bakestio ndenge nini esalami nzambe répondre bango na kombo na yesu natiki bango na maboko na yo obombo batela na kombo na yesu na lisungi ya molimo santu tobonde koloba merci seigneur jésus amen nzambe amona action de grâce oyo kosala koloba te merci epai na nzambe na permettre Gloire à Jésus. Véritablement, bien pour la Espoir. Gloire à Dieu, que continuer dans le programme de mission. Bien, tu as le témoignage. Comme il y a mené, Basalaki Naye, Basakalaki Naye, on peut s'être pas comme on a bango pour témoigner sur sa vie. Alors on a télé ici, il y a des morceaux, frère la mission. Amen. Nabaka nene Mangelo na outil voyage en 2005 na kiti na église SM et pas wapi pasteur outil Koloba na moni nene na kati comme bato nyonso ezalaki na groupe théâtral moko bazalaki kodébrouiller na kati ya église. Après 2 semaines ndenge bamoninga bayambinga basengi na tia bango maboko bazwa pa et namoni frère Néné comme donateur. Donc aye avandi na kiti na ye soki baselisi répétition ye apesi bango transport et bakeye baki 2 fois 3 fois ne otuna monsieur waza nani aza président na biso boye nde asongaka biso aza membre naye obenga frère Néné nga tosola na yo oza nani ono nasongaka bango kaka so baza spectacle bakei ngano na pia ba transport kolia na bango na kipaka na tuni tikani kwa bon ndi na sakana bango kaka famille na ngaka kaka à partir d'aujourd'hui on va nous faire le théâtre akam on va nous faire le théâtre tel que tu es vous allez na vélo na yo au côté na scène na vélo oza moto lokola moto nyonso akamwaki andimaki eloko wana te et c'est donc désormais oza susu président wana te okomi acteur neti bango nyonso andimaki yango difficilement et tobandi mpe répétition nango oyebisa ye voilà théâtre ezalaka boye ye mpe akomi mpe kosadapte na jour alors aye kosala rôle moko ekangi na télévision ntango toza na congo web toleka na congo web
azalaki domestique. Nalobi aza domestique mais bazo maltraité yesiko domestique. Il faut batinda nene akitisa basani oyo eza na armoire na likolo ba madame. Il faut batinda nene atuta pondu, il faut batinda nene akende wete. Les gens nous ont insulté ndenge esengelaki. Donc c'était un rôle que lui ne pouvait pas avoir au salamoté. Mais à ce salango, na maman azo fingaye et tango nene a côté na bain ya théâtre ya komolba finganga makolomike. Finganga mutulu ko na kisimbi. Yemo ko se mama ko ka so inte finganga de ba finganga biso pinga. Tous en Belgique on a la pinga. Donc a comme pour encourager et to kota na kati ya jeu na nene au kondimate que Néné aza homme avec handicap. Oh. Akamoka tango tambola nazo tindike na vélo. Il y a mon acteur ancien qui est là oyo soki to kene na escalier na HG na likolo ba memiye ba tomboli. Donc kumbi vélo ay ba memiye to kene ye et la voyage ba memaye ba tena motuka. C'est comme ça to tambola na Néné. Mais avec aucun mois ma façon d'être envers lui. Et je lui disais que osa handicapé te. Handicapé eza moto yo, moto ezo salate. Ce qui bongo et baby, moto a raisonné te ndi akomi homme ou babengi handicapé. Mais yoza, tu vis avec l'handicap, ya makolo to ya maboko. Moto ezo fonctionner. Néné fonctionner, moto ezo fonctionner bien. Néné azalaki soki yo ye liboso epa na ye aokote na yo ya mibale mpe ntango ya akoteli ye soki bino mibale bokutani Néné akomi moto ya réconciliation otya na se kozala bandeko kotya na se kozala bandeko. Néné ne voulait pas blesser les gens, azalaki na habitude ya koblesse bato, mais Néné ayaki na mawa mieko azelisa yo abamba lipapa me apesa yo mbongo ya lipapa wana ya sali gratuit. Voilà Boulamu Yané. Gloire à Dieu, Beta Maboko. Oh, c'est dur. Je peux s'inzambe, merci. Bien, connecté dans le deuxième témoignage. Le béni frère Nabiso Massi. Frère Massi. Raconte, il y a troupe théâtrale, le missionnaire. Na koloba mwa moke soki na bandi koloba tokolala, c'est-à-dire nasali na Néné 23 ans lelo epuis toyebana na ye tokabolaki temps ya difficile, temps ya bonheur. J'étais surpris. Nandimaki te Néné akoya kotika ngai na moma oyo toyebaki na Néné na église ntango aye kosambela na SM na Matongi na EP3 nabandi koapproche naye koloba ndimi kosunga bi maître oyaka église ozongaka pourquoi pas koza mpe engagé na église na convaincre ye akomi engagé na département ya jeunesse. Abandé komona maître on dirait ceux qui biso ba jeune te déplacer abandé kozala on dirait na mwa mawa moko boye un jour ne maître to bima photo ki na yo masinga na kokate ngabite photo ki na yo kaka. À l'époque c'était CCZ le commis au tête du fleuve. Nake na zuye nde na misana ki komema ye na memie na kotisi na bis na ye na gumbi vélo na kotisi vélo tokei tokomi kuna en tout cas tolekisai toute la journée na CCZ à l'époque tant tozongi azaki satisfait
Deuxième fois, les sous na komemaye tokendaka Kinchuka. C'était terrible ces jours-là. On a marqué vinaï. Abosa na kangote tilo akapela ngango. Ndeka na mesana na ye na zuye na lopori, to ye l'église, na kangi vélo, na matisse na bis, tokei. Place tokomi, na si touriste vando ke nezaki moins distance. Tokiti awa. Place tondo ke neza lokola na rond-point mola. Même se mettre tokende malgré tout banzele za bete meto tokende. Na zuye na chena mukongo. Toke na ye na kitisi ye. Na zongi na ye na zui vélo. Na mesana kine bongo. Jusqu'à ce que aye okota na bewana. Partout banda okende maître banda ozangaki. Souci banda zaka songa na zate mukolo wana maître ozala l'aise te. Abana komi tungisama président na biso yo ayebi. Donc pour ce bisika nyo songa na kozala ifo azala. Na ba matanga biso mibali. Na ba fête et comment qui même fête na église na invitation bazo chaka masi enene. Bande kunanga basi bazana bando sekazo babi yango bino ozaka mwasa mobali to ndenge nini. To mesana ki bingona nene. Nene akoma ki sous frère te mais akoma ki grand frère na ngai vraiment. Conseiller na ngai ano benganga mbeli. Mbeli atezokisi yo obwaka ngote. Tozalaki na nene soki yo tongi nga pa nene. Ka nungo ozolongwa na binginga yaka. Tala mutu boy. Aya lobi boy. Keba na mutu boy. Tala soki ozotonga kanga yeba kene nyusu lobaka na yebaka na. Nga pe nazaki soko ye na likambu na ya nene pa na nga. Oseno musala punda. Ko yeba ekoma pa na ye. Eza makambo ebele tamusu bande kwa nene ba yebaka te. Me ngande amina ye na yebaka. Tant que bandi musala théâtre ndenge président Massassa lobi akomaki partenaire na biso après un certain temps ake arc-en-ciel tikali mais toujours bana porter na mutema na ye ceux qui baza na rôle moko ezolukanga ako convaincre président Massassa te faut Massassa yaka président c'était bengelanga Massassa ata soki naza na musala faut ba reporter tournage jusqu'à ce que ngafo nazalaka na sala. C'est là qu'il n'a mingi vraiment. D'ailleurs, par un spectacle, le jour de Stalin en église, il était financé naïe. Nous avons papa Doudou, papa Kwedi, maman Chako, l'acteur Bazalaga Belé. Tout le monde qui musala naïe. Après un certain temps, tu es gozonga. Pendant que ceux qui sont Mikolo, ça fait de l'équipe ça une année na chaîne. Tout ça qui va démarcher naïe chaque fois. Azolo banangai masi cette fois-ci ngana une photo liambunga théâtre photo bosé dire to bandi ba chaîne ba démarche à chaîne to bandi jour to kene kozwa chaîne ya Tingi TV to kengana une émission abi nanga président yo faut kota mais tout faut la pité yo kota nazala sir na yo na koto c'est l'émission to épater l'émission nzokande honorable Tingi abane kota la biso na ndam aye ko benga na directeur programme abi troupe wana wa tu ko sala émission sikoyo na sepeli na bango opesa bango espace toujours espace bandi ko évoluer pona ko sukisa toujours sala pièce moko bana lopori baza ba yebi sur le testament n'évitez pourquoi président Kagame tout ça ka pesa wana testament na boya ki na habiter président tout ça testament habiter tout ça ka testament nena kufi testament tikeli ngai te nena kufi nga nazalaki te babengi nga babiyaka noki mutu na yo sana papa ntango nazokoma boye nena kei Alors tout ça là juste l'essentiel, tout ça là juste famille a fait un stabilité
moko s'il vous plaît tokangisa esi ebele na famille toleka mbala moko pardon toleka mbala moko tokangisa s'il vous plaît bandeko ya sécurité baza wana vraiment basangisa biso totambola noki vraiment erepusani toleka biso nyonso mbala moko famille spirituelle, les frères de Bichon Néné, compagnie pastorale, on va se préparer par artiste de nuance en général. Artiste de nuance. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Gloire à Dieu. Biroté va se préparer. Madame Pori Nyonso va se préparer.
voilà, merci. Comme le biso presque nasuka émission ya kitoko boye bokozango toujours na MD télévision. Il y a papa na biso Masumu de Brende. Oyo nyonso fanatique nyonso tout. Il y a papa Masumu de Brende à s'abonner na MD télévision. Il y a papa Masumu de Brende. Tukutani le biso kizambi azonite.